Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Lelo soki banti valeur nyonso mafinga bazwi valeur epa Fally, c'est parce que héritier moto approcha bango nyonso. Ocomprendre ye lokola atelengani na monde musical mpo aza na esika okende te, mpe héritier oya te, epa Ferre okende te, aya artiste moko akozwa ye te na minute oyo. Ocomprendre lokola deya kote kuna asa sumba abebisa, akoma otelengana. Biso nyonso toyebi ke ye na majabu esimbaka te, mpe akosaka bango eloko moko, akosaka boye so bayimbongo moko ebimaka boye. Azwa contrat oyo asigne na majabu, akanga foto, atiela biso na page, parce que ngai na contrat nauti orenouveler avant-hier. Akangela biso contrat wana oyo asignaki mpenza tchouan tchouan, tiela biso na page. So okosa libomanga na oposte yanga ani na contrat na majabu te. Nyonso asala eza ke lokola orate bamise nyonso, okoki kodiembela, amema polémique mpo ayaki na ebandeli polémique ya Moïse na Mike. Asala kwa diembela nango, bato bakomi na bakomante te, tolingi makambo te, ezanga mabata Nzambe. Mawe azotelengana. Ata misali 4 ezala mpe soki bastratégie moko, grâce moko, temo moko, idem moko ya bango, tu ndongo otiaka wana 4 na kati émission na plateau moko, oke poto te ya pasteur Mike, osozwi passeport to osali mosusu, mais likambo na empreinte na ambassade kuna mpo ekolela. Madame passe comme ça, asalaki match, achange sous méthode. Donc eza kaka soki papa ake match, mwana akomi na musique. So papa azongi na musique, mwana azongi na match. Ok, félicitations l'artiste, c'est du bon boulot. Babi soki esika moko ezosimba te, fo koluka kobetabeta. Omoni mwana amonaki ke football ezosimba te, ayebi na musique te, me nayoki yango ebeti mpe te. Boko promouvoir mwana te. Pourquoi Jael, Alexis, nani so atikala kuna, Bev, Chantal Bomolo ya de yaya, promouvoir mwana bino. Bacommunicateur na yo batongaki yo. Tozalaki na kati ya chez Flore, ngai nazalaki na équipe na nga, bango bayaki trois, deux filles, trois garçons, Aidor et Alex. Garçon na mosusu nayebi ye te, na deux filles. Batongi yo, balobi yaya ekomi kosopa yo, kosila no mpe ezomonana. Bango moko bacommunicateur na yo. Bamonaki yo sikoyo yo? Bamona ngai te, ya des audios. Wana beau marché. Na chez Flore, beau marché oyo akotya hui, botya bomiyoka. Balobi yaya ezosopa yo, yaya carrière mpe komo okende na suka, parce que Bev mpe libala ezozela ye mpenza. Donc so ake tour oyo, akozonga te. Bato natangeli yo yaya, fongola misu, baokende libela. Bev mpenza ndako ezozela ye, akokoma cher parent, papa, mama et les enfants. Akokuta papa na bana kuna. Papa. Aidor na Alexis, bofandi bozotonga kolongwa ya artiste na bino oyo alongwe, Ambasi. Mais bobimisi makambo ya somo. Oyoki sola deux fois deux fois. Babi yaya deux fois deux fois na Ambasi deux fois deux fois. Ocomprendre, alakaki bango banzembo eke banzembo epromettre ta Ambasi azwaki mbongo ya ya bato. 100 000 $. Jael mpe nayokaki atongi yaya, alobi alembi na ye. Ah, po to stress, azokangama na ndako, akokobima te. Nkomuka ndeti ka afanda lala ya kosala émission ke asengi ne baartiste nyonso pardon. Atongaki non, ntango ene nakoma batonga ye na ye. Jael abi akomi fatigué. Lelo bato ya Fabrigas bakocritiquer Héritier, mais babosani te ke Héritier abetaki Stade de Martyr, tomata tokita, ata ezalaki deux personnes basombaki billet. Voilà, basombaki. Lelo bango mpe batie date, tozozela tomona mpe toyoka mpe te ya stade wana. Casino de Paris tokonton te, mpo eza biloko Héritier asala. Baconcert nyonso eleka na Poto lelo eza biloko Héritier asala. Soki botieli nga Casino de Paris, en tout cas tant pis, désolé. Héritier akenda kobeta Bercy, bato mpe tomona basomba billet malgré beta te, mais basomba billet, toyoka mpe ningisa monde. Donc Casino de Paris pour ngai déjà nazokonta yango te. Tozozela Stade de Martyr. Zoba moto araisonna lokola Sara, parce que moto Nani, Jonathan obi nani? Zoba moto araisonna lokola Sara, parce que moto aza intellectuel. Oyo tosalaka oyo bamisi bafutaka biso te. Tolobela bango na bapropre volonté na biso, na amour nazoya kocommuniquer message na bafanatique mpe naolingisa mpe artiste epa bafanatique kobukana te. Moni tozalaka boye mpo nga na kosala comparaison na Sara te. Sara aza mwasi, nga aza mwa mobali. Akolekanga na bacatégorie ebele, na baqualité ebele, parce que c'est une fille. Na se comparer kaka na moto azali na ndako. Banda bayebana na Diego nde basangana ndako moko. Diego asali nini na réseaux sociaux? Parce que Diego mpe aza star, aza artiste, balobelaka ye. Sara na okelela eloko te. Pourquoi okota na baparent? Te, akota na baparent parce que ye azalaka insensé. Mama na ye azalaka ndumba insensé. Aoza kokende kobota ye enfant bâtard oyo abima lelo na kati ya réseaux sociaux, parce que mama na ye bota ye na mariage te. Bana nyonso batraumatiza bango na bavie de couple ya bamama na papa. Esala bango ba, hein, babengaka ni bablessure na bastress, ekomisa bango maboma, bakoma oya kotouche à n'importe qui. Ocomprendre? Parce que olali, olamuki, oclashe mama motu. Non, mama nga aza ndumba te. Ndumba mama no alali na cimetière, ayebi makambo oyo asala na vie na ye mpo lelo ya koma oyo aza. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, merci Congo Liziba TV, Congo Liziba TV partout le monde entier. Merci na ba abonné tout bolingaka émission na biso, ba vérité a na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV, surtout ba mama et ba mama botalaka biso, ba mama ya mboka oyo bolingaka nga, bosepelaka na nga, botalaka nga mingi na kati ya chaîne na bino, bolinga oyo lekechu na biso, lekechu, sans oublier na FBT misala ndi wana vraiment sponsor officiel na biso, sans oublier encore papa Paul Fikipo motema, mama Nathalie Fikipo. Na rappeler bino FBT misala nde ezali agence ya transfert ya mbongo. FBT okotina mbongo na yo partout dans le monde oyo kolinga, ozala décidé. FBT ezali wana mpona kosala batransfert na bino, Dubai, Chine, Londres, Paris, partout dans le monde entier. FBT ezali yango ete boconsommer FBT, botala FBT, bosalela FBT. Mpe nayesi bino, toza na rendez-vous ezali moko le 15 juin na Arena Genève, oyo artiste na biso akobeta na nkombo ya Ferre Gola, Jésus de Nuance. Ça veut dire que bana Genève, bosomba déjà babillet, billet, billet, ekozala mpe bien, ekosepesa bino. Mpe toza na moko oyo azolobela mikolo, Héritier Bolamu, makambo nyonso de mal et de vrai na kati ya mosala na ye, oyo babenge na nkombo ya Mura Murada, oyo tokosola plus makambo ezoleka na kati ya musique yango, na kati ya makambo yango ezoleka. Mpe déjà tomonaki l'artiste Héritier Watanabe oyo déjà annoncaki mpe apesaki déjà abu le, c'est le 30, hein? Le 30, hein? Le 30, hein? Sortie officielle. Sortie officielle eza le 30 mai. Voilà, torappelle so baproblème badétail, nazoyeba ta midadi mola to nini, nazoyeba te mpo azwi kaka place ya Fifi boye moko, nayebi te. Tokosola yango kaka na kati ya Congo Liziba TV. Mpe babi Europe mpe eza koyinda susu, Héritier Watanabe bazoya na mois de septembre. Tokozala kaka wana mpona kosoutenir baartiste tout oyo bazali kosoutenir. Mpe Félix Wazekwa le 15, le premier, le 10 juin, le 10 juin na Adidas Arena. Ça veut dire que y a rien à voir. Mourada, bonjour, bonsoir. Voilà, bonjour, bonsoir. Na babonné sur Congo Liziba Télévision. Merci na bino attirer attention envers biso. Tozalaka na mpona koservir bino na temps réel. Obosani mpe la place, tozwaka mbongo ebele ya promotion le 26 mai avec le pasteur Mike Kalamba. Mbaye, oui. Na Zénith de Paris. Zénith de Paris, oui. Nous avons le 27 juillet na Stade de Martyr. Boye ebele, bana Nzambe, bosomba billet. Bato boza na Paris, Hollande, Irlande, partout, Belgique, oza na Suisse, donc boya ebele, boya ebele. Dieu sera au rendez-vous. Boya kokumisa Nzambe avec le pasteur Mike Bongo le 26, le 26 mai et puis le 27 juillet na Kinshasa na Stade de Martyr. En tout cas, pasteur Mike aobuka stade wana. Il y a rien à dire, il y a rien à commenter. Tout le monde a déjà ndenge makambo nyonso ezotambola. Voilà, le 26 mai, babi na Stade de Martyr avec le pasteur Mike Kalambay, na Zénith de Paris. Le seul et l'unique, le pasteur, le chanteur, le chantre de Dieu, qui chante bien, qui donne l'adoration, la motivation, tout, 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 c'est le La pasteur. Motivation. La motivation. Le pasteur Mike Kalambay. Ça veut dire aussi le 27 juillet au Stade des Martyrs. Souka dans les rendez-vous. Mais tu reçois appelé, moi, mbilinga, maman, nous le café, ah, peut-être, il y a déjà, bah, nous, nous, ça, moi, par force, tout, bah, sinistre, bah, mon contrat, Eh, basigné tout. Te. Ah, toyebi bango. Ah, po biso baza près déjà, bazi bato bakomatana pasteur Mike na kati ya Zénith de Paris. Tokosola, ah, toyeba est ce que po biso ti sikoyo ata moko basengi na passeport te, mais yo basengi oka passeport mbala moko o masido. Tokoyeba bango a na kati ya Congo Lisiba TV. Pasteur, le pasteur Mike Kalamba, il va se produire ce 26 mai au Zénith de Paris. Bana Paris, oya peka na pasteur Mike Kapouche mpenza te. Moura, ça va? Ouais, ça va en tout cas, ça va, ça va très bien. Donc, toza na toujours na oreille musicale, tozoyoka. L'album est sur le marché pour l'instant, ils ont hérité par rapport pour l'artiste mosusu abimisi te. Donc, toza na Chemin de la gloire, l'album de 18 titres oyo tozo consommer. Bébé na biso esali déjà un mois avec 20, 10, 11 jours boye. Donc, un mois avec 11 jours, ils ont toujours consommé toujours. Bocontinue mpe koconsommer, bocontinue kosomba na bafanatique nyonso, bamélomane ya la bonne musique. Ngai naloba mpenza bafanatique te, mais bamélomane oyo oyokaka musique ya bien, bozalaka na oreille musicale, bocontinue koconsommer Chemin de la gloire. Bosomba yango na bastreaming, na Spotify, na 2 heures musique, ekozala bien. Donc voilà. Voilà, merci. Ali bosomba, boconsommer Chemin de la gloire oyo ya l'artiste Héritier Watanabe. Moko lelo tozwi yo parmi bato bakosala mpe fierté, surtout na cas Héritier Watanabe, oyo baya kosalela promotion, oyo bazolobela plus bolamu ya Héritier mpe de mal oyo bikuta eza nde te, eza kaka bolamu mpe eka kitoko. Tomoni Héritier Watanabe lelo, sango eyeka, tomoni kaka internet ebouge na mois de septembre, poto atie date, ezobetama. Nayebi te likambo yango eyeli nino ndenge nini. Non, déjà na cas Héritier, eza likambo eza esurprendre bato te, parce que biso nyonso toyebi ke soki lelo baconcert ezongi, c'est grâce ya Héritier oyo aoza. Toyebi ti, donc eza yango likambo ekoki kosurprendre biso te, parce que atieka date. Non, date mpe eza nango mpe confirmé te, mais atieli biso ke eza na mois ya septembre. Tokozela confirme biso jour na date mpe kozala na septembre wana. Donc ndeti nga personnellement nazalaki surpris te, parce que toyebi azalaka motu aozaka mpe asalaka, ahonoraka baparole na ye. Baparole na ye eleka likolo te. Ntango annoncelaka biso Bercy, tomonaka mpe affrontaka Bercy, malgré betaka te, mais azalaka le seul et le premier musicien congolais oyo affrontaka Bercy na moment oyo bakombata batelemaka. Ye akendaka, affrontaka mema orchestre na ye. Donc pour dire que soki lelo baconcert ezongi, motu moko abanda déjà kofungola nzela ezalaka Héritier. Donc y a rien à dire, y a rien à craindre. Tozela na septembre ndenge tokoyoka concert wana ekoleka, ndenge ekozala. En tout cas akocorriger mpe mwa bafaute ebele oyo mpe tomoni, oyo tokocritiquer ya te, mpo toza na temps wana te, toza na temps ya Chemin de la gloire oyo tokosalela yango promotion. Mais ye mpe akokende kocorriger mpenza. Donc moto asuka ti balobaka, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Bato bobandaki, en tout cas force à vous. Tozela sikoyo la fin d'une chose ekozala Héritier Wata na Paris. Voilà, Héritier na Héritier Watanabe na Paris. Félicitations à l'artiste Héritier. On est là pour soutenir les artistes oyo osala mosala kitoko, bato bazosala fierté ya mboka na biso, sans concurrence, sans kosala parti pris, mais on est là pour soutenir tous les artistes oyo bayebi boulot na bango, basepesa biso. Lelo Mura, toyebi te kolobela lelo Héritier lokola elukeli yo problème. Ah bon? Kolobela lelo Héritier lokola efungoli lelo baporte ebele ya bainsite ya bato, esali neti kobebanisa na bato ebele oyo tokanaki bakobebana na bango te. Lelo babengi yo ingrat, balobi mabe na yo, surtout parce que na niveau oyo lelo okomi koluka ozala na Héritier, yo lelo okomi kocritiquer Fally, loba mabe ya Fally, soit disant Mour okotonga ntina Fally, obi Fally akomi ntina niveau okende na restaurant ya Nana. Fally oyo biso toyebaka, basource ezali babi otongi mpenza, olobi mpenza. Donc en fait likambo ingratitude oyo nazokamwa, eza kaka mpo Congolais aza zoba. Moni Congolais aza zoba, ayeba kocalculer mpenza makambo bien te. Ngai bokoloba te ke déjà ke nazalaki moto afali, c'est impossible. Nga na bandaki kozala na baye Nana, parce que baye Nana, yasi Nana c'est ma sœur. Moni aza lokwa, donc nayebi te oyo nakoloba pour ye. Soki na bandaki kos'accrocher na makambo afali déjà, est ce bomonanga na barépétition afali combien de fois? Ntango Fally akanga bafoto na bajournaliste, bomonanga na foto na Fally? Donc c'est à dire nazalaki na nga pour Fally te, nazalaki nde na bato nasololaka na bango, bazalaka pa Fally. Omoni, nazalaki na nga na problème te, rien à voir na Fally. To nakendaka déjà mpa baya Nana, nga nasololaka na Héritier, nakendaka na ndako Héritier. Bato bomona bafoto na bavideo te, bomonaka ti bolinga bosama mo lokola eza mwa ya sika. On dirait so ndeni bobenganga ingrat par rapport à quoi? Bomonanga na video na Fally te, bomona esika Fally atanga nkombo na nga na podium te, bomona esika Fally ayeba nkombo na nga te. Bobenganga ingrat pourquoi? Na biso tozalaka na Héritier, tokendaka mpa na ye. C'est un bon artiste oyo naloba yango à chaque fois, même so bozongisi émission na nga kala, na banda koloba yango. Na mboka oyo Kinshasa, toza na artiste oyo aza lokola Héritier te. Ayembaka telefone ata na 2 heures, oza na problème, obenge na 2 heures, boyambi telefone. Alors ngai nakoki kondima te ke na artiste moko oyo aconsidéraka mutu nyonso, apesa mutu nyonso valeur, parce que lelo soki banti valeur nyonso mafinga bazwi valeur epa Fally, c'est parce que Héritier moto approcha bango nyonso. Ocomprendre, Héritier moto azala na banti valeur wana nyonso, apesa bango valeur. E lelo valeur wana esali ke bato mosusu mpe baenvie, bazwa mpe gu wana ya kozala na bango pembeni. Alors moto azalaka na bato nyonso bien, akipaka te niveau to ndenge nini ya motu. Non, motu nyonso azoconsidérer ye. Pourquoi so likambo nini eza naloba te? Pourquoi so likambo oyo namoni ke ezotouche communauté, naya kodéfendre te? Omoni yango, nga mpe nabimaki, nayaki kodéfendre. Au-delà de tout ya artiste nanu kutu te, vie na biso, parce que tokutanaka na Héritier ya Osaleli émission te, olobeli makambo nete, me boke, oluki ye, bobeti matolo, azwi mpe mbongo, asali nini, apesi bino. Place nyonso bokutana na ye, akoconsidérer bino. So bato bazalaki 10 000 personnes na otia bango, hey, hey, bopanza na nzela, alekisi bino mpe boye pembeni, bosololi. Considération ya bongo, artiste nini yango asapesa yango na bachronifoite nyonso oyo basalaka baémission? Considération ya bongo, banani bazwa yango? Ata ndenge bango mpe badefanda Fally wana, mpo bakutana na Fally, fo ezala ti. Mais ce que mpe Héritier, makambo wana ezalaka te. Héritier considère tout le monde. Alors moto abongo, ata kutu oza ndoki, okoya ofanda to clashele ye to makambo nini ezoleka, bokangi maboko, ofandi kimia, ozoloba eloko te. Non, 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 wana foza motema mabe, parce que biso nyonso toyebi un bon cœur oyo Héritier azalaka nango. Donc tant tomonaki ça n'est de trop, toza na baartiste ebele baa na mboka, toyaka na artiste moko te nini nayaki kodéfendre ye. Et après toujours continuer kosala mosala na biso, eza chemin de la gloire, comprendre. Donc rien à voir na makambo baFally et tout et tout. Non, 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 biso tosala boulot na biso, eza chemin de la gloire, tosala yango promotion. Bébé na biso abotami un mois avec 10 11 jours. Donc, voilà. Mois avec 11 jours, lelo chemin de la gloire, il y a des gens bazo critiquer yango fort, il y a des gens bazo loba, surtout na cas ya bato ba wario, babi kosala comparaison wana te, ya kocomparer Fally na Héritier, parce que Fally aza moto asali mambo ebele, Fally aza international plus. Lelo tomoni so bacommentaire eye so silence, bacommentaire eye lisusu makasi na makambo, parce que avant nasala émission, meke mpe kolanda, babi yango pourquoi jeune talent oyo babenga toujours Héritier jeune talent, oyo azosala makambo ya koluka kokóma lokola Fally, oyo aza ta na lenzaka ya Fally te, oyo azoloba mpe surtout ke Héritier Watanabe akomi nano na niveau ya Fabregas te, baœuvre Fabregas aza nango, Héritier nano atiki kokomisa yango te. Mais pourquoi asaute nano bato atiki ye na se, ya kosaute moko kokangama na Fally? Eza koluka koyembela Fally mpo na actualité, mpo batya ye ka yango wana to je sais pas, ezali. Bango moko bafanatique ya Fally nde babangaka sikoyo force ya baartiste mosusu, balingaka bakomisa makambo yango esala lokola batie bango na comparaison, parce que na temps normal, biso nyonso toyebi ke Héritier, c'est un chanteur, ocomprendre. Abanda koyemba depuis na Wenge, na ndenge asali orchestre na ye, lelo 7 ans de carrière et puis 3 albums sur le marché. Na 3 albums wana, ngai so na bina défendre produit na nga, na otia ye na Fally na comparaison, parce que makambo oyo ye azoose kosala na 3 ans na 3 albums, na 7 ans de carrière, baartiste ebele basali yango après plusieurs années ya bacarrière na bango, depuis basala bacarrière solo. Héritier kaka na 7 ans et puis 3 ans d'album, aose kosala sikoyo makambo bango basali après plusieurs années et plusieurs albums. Ozomona, so tobi tokende neti na terme ata ya ndenge ka otie Fabregas wana, déjà Fabregas aza na 4 albums sur le marché, hein. Ye alongwa Wenge liboso Héritier, mais azaka na 4 albums sur le marché. Soki mpe tokota na profondeur, asali mpe na eloko ya grave te, mais Héritier kaka na 3 grave, biloko ya international ya Mado ebeta. Si yango bato bazocompare, pourquoi ozolandela biso, osankama na biso, bino moko nano bokomi na niveau ya Fabregas te? Namoni niveau te. Si tokoloba mpe na terme ya niveau, namoni niveau te, parce que so batia album na ye nde ezalaki international, c'est que Fabregas falaka azwa bacontrat ya somo, falaka azwa baproduction ya somo na international oyo ya Mado ebeta. Sikoyo jusque là, en tout cas, so na bino akota mpena na profondeur, natala na carrière Fabregas asali et puis na international so ya Mado baolobela wana, namoni contrat malongo Fabregas atikali kozwa te, namoni te ya monene mpe oyo ekeningisi par rapport ya international ya Mado, namoni te. Lo tomonaki émission tosalaka. Na tozala na awa, tokota omona, namoni te. Sikoyo Héritier aye déjà kokuta bango si babanda liboso na ye, mais ka na ka ndenge akuti bango wana na cercle wana, abimisi deux albums oyo toyokaki, ezalaki Retirada na Mi-ange Mi-démon. Ase produit na bapalais de congrès na Côte d'Ivoire, ozo comprendre, ake atamboli, atamboli, puis aye memela biso stade na deux albums. Lelo bato bayo comparer par rapport, ok, stade Héritier, stade ya boye, baotia baotia, mais bobangi te. Moto abimisi deux albums, à l'époque oyo abetaki stade, azalaki soki na 5 ans de carrière, po lelo 7 ans, 2 ans banda stade de Martyr, ina 2 ans, 2 ans, sikoyo 7 ans de carrière. Moto abimisi deux albums, 5 ans de carrière, abeti stade de Martyr. Bo bino bato bobeti ba stade de Martyr après plusieurs années, après plusieurs albums sur le marché. Donc faut féliciter, il faut féliciter Héritier, parce que aza jeune courageux. Lelo bamusicien ebele mpe bakolanda oyo fa oyo Héritier asalaka, parce que aza moto oyo azalaka déterminé na likambo na ye, fakende yango ntina suka. Ozomona, Soki mpe bamosusu mpe bakomi mpe koose, parce que ye ayaka aose. Lelo bato ya Fabrigas bakocritiquer Héritier, mais babosani te que Héritier abetaki Stade de Martyr. Tomata, tokita, ata ezalaki deux personnes basombaki billet. Voilà, basombaki. Lelo bango mpe batie date, tozozela, tomona mpe. Toyoka mpe te ya stade wana, Casino de Paris. Tocontent te mpo eza biloko Héritier asala. Baconcert nyonso eleka na Poto lelo eza biloko Héritier asala mpe akontinuaka kosala. Sikoyo tozela bango mpe na Stade de Martyr, tocomparer carrière oyo bango basali, mpo bango babima liboso ya Héritier. Tomona mpe, tovivre stade wana ndenge kozala na confort, na lumière, na podium, na son. Faut toyoka, mpo bino boza bene. Donc bene mpenza, faut kosala makambo ya bagrand jeune talent. Mais jeune talent asala makambo oyo bino banda bobima na bacarrière solo, non, bosali yango te. Tozozela, tocomparer, tokoya, tokosala critique. Soki botieli nga Casino de Paris, en tout cas tant pis, désolé. Héritier akenda kobeta Bercy, bato mpe tomona basomba billet malgré beta te, mais basomba billet. Toyoka mpe ningisa monde. Donc Casino de Paris, pour ngai déjà nazokonta yango te. Tozozela Stade de Martyr, po Héritier mpe kala te azo se produire na Poto yango. Mais ye mpe moto afongolaka bino nzela, azoya mpe koclôturer mo likambo yango. Afongolaki nzela, azoya mpe koclôturer Poto. Voilà, merci. J'espère que bakotala biso lokola papa Paul Fikipo FBT, babi mama Nathalie Fikipo. Si napesi ye mbote lelo, mour de la presse, basortie médiatique na yo ecréé mwa bapolémique, surtout ya baninga na yo, bachroniqueuse na bachroniqueur. Oyo lelo Sara alobi a niveau na yo te, abi aza moto asimba mbongo liboso na yo, abi azwaka plus que yo, abi ayebi eloko yo oluka, oluka nde Poto mpe Héritier olanda yo te. Avant répondre na yo, abi oza sali to oza zei. Avant répondre yo, il faut d'abord Héritier amema yo Poto. Je sais pas, injure oyo Sara asali eza somo mpenza, nayoki yango mawa. Déjà de 1, zobaka moto araisonna lokola Sara, parce que moto Nani, Jonathan obi nani? Zobaka moto araisonna lokola Sara, parce que moto aza intellectuel. Oyo tosalaka, oyo bamisi bafutaka biso te, tolobela bango na bapropre volonté na biso, na amour. Nazoya kocommuniquer message na bafanatique mpe naolingisa mpe artiste mpe bafanatique kobukana te. Moni, tozalaka boye, naza na ata na 10 fan na nga mpe oyo balinga Héritier te, mais baza bafanatique na nga. Oyo nga na kosala so na communiquer bango yango en bien, bakomi mpe kolinga Héritier. Sikoyo Héritier afutelanga yango mbongo te, nasala yango na propre volonté na nga. Soki Héritier andimi arécompense nga te, ah, mwana oyo atravaille na nga bien, amema nga na Poto, mabe eza wapi? Mabe te. Bo biso, biso nde tobandi likambo ya Poto yango. Lelo basere na biso balonga tendance, bakenda bapoto, bamusicien ti to wana, bajournaliste ebele bakenda bapoto, bamusicien ti. Mabe eza wapi? Eza liwa osumuki to oke koluka kisi? Eza mosala oyo osali, bandimi barécompense yo. Mpo kutu Fally afandisi plus de 20 journalistes, bafingaka bato en désordre, aose kome bango, bango Poto. Ebongami na fai na kiti oyo nafingi ni artiste moko, nalobi mpe bétise te, insanité te. Boso baye bamemaka Poto, mabe eza wapi? Lokola zoba oyo ofanda émission, olobaka yango, ozoloba déjà ngai nakose comparer na Sara te. Ngai nakuti Sara na réseaux sociaux. Soki asali makambo au-delà ndenge ye alobi ke na asali makambo oyo biso na tosala te, c'est pas un problème. Yango nalobaki, biso toye tokuti bino, bomata, bopumba lola. Nga mpe na okóma kosala makambo mpo Sara asalaki, eza na sens te. Na osala likambo te ke mpo Sara asalaki likambo yango mpe fana asala. Non, tobosana te ke moto ya motu ayebi source na origine ya bozwi na ye. Moto ya moto ayebi source na origine ya bozwi na yo. So oyebi kozwaka bozwi na yo na nde tofandi kaka bo, totoki, tosali émission, obimisi énergie, gloire à Dieu. Amen. Hein? Oh, ya biso so tosala na réseaux sociaux ti toyebi mpe bata mbongo koleka mpe Sara, mais délire oyo Sara osala wana, basala yango te. Ocomprendre? Yo olingi olobaki Sara aleki Noela Madinga na mbongo. Oyebi Noela Madinga aza madame. Makasi. Omona Noela Madinga alali, alamuki, ake omata avion à l'occasion de rien, asali business class, abaluki, abaluki ya pas marabu, parce que l'argent est normal. Osala yango n'importe quoi te, n'importe qui te. Moto asesantaka ke mbongo fo nasala yango délire moko boye, mpo boluka boyeba source ya origine ya mbongo na ye. Mais ngai nalasa ye défi. Soki ka ndenge alobi asalaka mamu na ye, ya koma world et tout et tout, soki okendaka bapoto na wana, ba business class na ndenge oloba wana, présentele biso babillet na bareçu ya Air France, place osomba babillet. Tiela biso ngo na mesaki, nasombaki billet autant ya business class tia, parce que mutu oyo asalaka commerce, mutu oyo asalaka business, akoki jamais alala, alamuki lelo, nake osomba biloko, amati business class, nake esala bwama. Yaya Joli Kabelo kutu aza na mbongo ebele, azokende na économie. Na business class. Te, akendaka soki ake délire ne na poto. Ndeti ake Chine na ye boye, amateli business. Otala Joli Joli. Pema, nautaki kotala video na ye oyo akendaki Chine. Natalaki yango, ake soba biloko wana, eza cop te. Nayebi ntango amataka, amataka business nda auta Lubumbashi, ayaka boye, ayaka na business. Soki poto ndaka akendaka vacance boye, akendaka na business, mpo wana eza susu business, eza susu mama mosala te, komi délire na yo ya vie privée na yo, olingi omisepelisa. Mais oyo moto afandi alobi o ngai na mataka business, okesomba biloko na mataka business yango, okotaka combien na biloko yango oyo otia? Chaîne mpo atalamaka te. Te, na chaîne kutu okontaka te, mpo atalamaka koleka biso te. Atalamaka te, aza mpe na mbongo oyo azwa odela mpe koleka bato mpe te na réseaux sociaux. Ocomprendre? Tokeka na terme ya business, so oteka elamba polo, oteka yango 20 $, osala bénéfice ya combien? Ekomati business. Mais eloko eshokaki yo? Eloko yaya, eloko eshoki nga eza nini? Sara déjà tofala na Diego oyo a niveau na nga te. Ocomprendre? Mpo nga na osala comparaison na Sara te. Sara aza mwasi, nga aza mwa mobali, akolekanga na bacatégorie ebele, na baqualité ebele, parce que c'est une fille. Na se comparer kaka na moto aza nini na ndako. Banda bayebana na Diego nde basangana na ndako moko, Diego asali nini na réseaux sociaux? Parce que Diego mpe aza star, aza artiste, balobelaka ye. To se comparer na Diego asali nini? Voilà. Diego asali nini? Je comprendre ya koya koyebisa biso ke o oh non, ngai na mizaka mbongo na ngai na bana na ngai, bino okotisa baparent na biso. Sara, ndeti baparent naza na nini? Te, zela, zela. Omoni, biso nyonso nde toyaka na réseau sociaux. Ngai naloba yango, toya réseau sociaux teke ya babola, toya réseau sociaux teke mpoka oza na mpasi moko na réseau sociaux. Non, toya délire, parce que ngai jusqu'à présent nakoki so même na baaudio, baparent na ngai ti lelo basilikaka. Sara, nga papa na ngai, so oyebi sango te, so po oyebi bato te, omoni kaka eloko no bosala na émission wana. Ayebi nga très bien, parce que aza mwana Lemba, ayebi vie na biso très bien. Nga à l'époque, koko na biso azalaka mokonzi ya zando. Omoni poto oyo ozobetela ntango ya lelo te, na nga alingaka chapeau. Omoni poto ozobetela ntango ya lelo, papa na biso andoki nango kwenda vutuka. Tuna bato bayebi biso bien, babeta ata tai so bosololaka nde tokutana no na anniversaire ya mwana na ye, yebisa abeto histoire ya papa ya biso. Ocomprendre? Biso toza na famille moko boye, poto eza rien sauf kaka emoni biso bana tolinga badélire et tout et tout. Bokende mpa biso, bomona lopango na biso. Naza mwana okelela te. Soki na bino akanga réseau sociaux sikoyo, nafanda nazongela mpe ya mwana ya ndako. Sara, na okelela eloko te. Pourquoi okota na baparent? Te, akota na baparent parce que ye azalaka insensé. Mama na ye azalaka ndumba insensé, aoza kokende kobota ye enfant bâtard oyo abima lelo na kati ya réseau sociaux, parce que mama na ye bota ye na mariage te. Bana nyonso batraumatiza bango na bavie de couple ya bamama na papa, esala bango ba, hein, babengaka ni bablessure na bastress, ekomisa bango maboma, bakoma oya kotouche à n'importe qui. Ocomprendre? Parce que olali, olamuki, oclashe mama motu. Non, mama nga aza ndumba te. Ndumba mama no alali na cimetière, ayebi makambo oyo asala na vie na ye mpo lelo ya koma oyo aza, parce que so azalaka mwana oyo mama na ye abalaka ye na mariage, balingaka baviole ye te. Balingaka baviole ye te. Lokola mama na ye asalaka kindumba mpo abota ye bâtard, nde ye aye kofanda mpo amanke babama bato nyonso. Mais détrompe toi, mama na nga aza niveau no te, Sara, ata na temps normal. Et puis déjà na makambo yango, Sara, ndeti nga mpe nabo na nga, nabo mpenza sa mosala na yo. Yo okóma na mbongo, ma chérie, oza na plus de 1 million de dollars na compte bancaire na yo, mais na kamwe Diego azwi refus. Oh. Yo mopesi bavisa, yo oyebi nde basalaka dossier, mais Diego azwi refus na kamwe en tout cas. Mais ye mpe so mama Olangi ntango azwa te bana mama. Te, ye alobi te, ya ya aboyaki likambo mama Olangi. Alobi ye akotiaka badossier na ye na barelevé ne, toke kotuna na ambassade yango. Alobi na kamwe, kasi te, yo loko okotia badossier eza complet bo Diego azwi refus pourquoi? Diego azwi refus pourquoi? Il fallait Diego azwa mpo tondimo te. Okoti na makambo ya mama Olangi, pemisa biso, Sara, topema. Ofingisa bato pa famille balingi na bango te. C'est ça. Tika famille mama na bavanda na bango, tolingi torespectaka bango makasi po toyo kota tochange kombo. Sara, bozwi na yo eza ya yo na bana na yo. Le prévanie obokola motu na réseau sociaux te. Le prévanie wana oka Sara afanda na galerie présidentielle, ndako moko ya 400 $ eza na humilité. Osomba eloko te, Sara. Bibi Kapinga tuta tola ya madame akotonga 4 niveau na Kasavu. Yo mpo tuta tola oza madame. Oyebi bato mosusu olobala bino kaka, tika boloba mpo eza réseau sociaux. Omemaka mosusu ya réseau sociaux oyo abetama monte ya lokuta, oyo abetaka makambo ya lokuta. Bato mpe bandimi yo. Ndeti moto basala ni émission wana ayebi biso très bien. Mais lokola eza kaka réseau social, oya ofanda kaka bainvente likambo mwa lokuta. Ozo comprendre? Sara mpe moza eloko te. Osani oka na petit moyen oyo ezobokola yo na bana no na Diego. Okomi nano odela te. Odela tomonaka yango ofandi kaka boye ndeti Noela Madinga abengi yo leki nango oza ya kozwa 500. Ta niveau. Eh yo osala yango soki kabela nani mboka bongo. Oza eloko te. Tofandi boye ba Jolie Kabela abengi yo oh mwana nango oza wapi? Ah ba kende esika boye bapesa yo 1000. Ah Zara oza na eloko te. Ah eloko te le preuve année otambola makolo. Mituka oyo osalaka biso chantage na réseau sociaux kenda wapi? Eza te. Donc tobona biso ndeti nga mpe na boyi pema na yo ngai donc nandimi mpe naza mokala héritier naye koluka poto en tout cas nandimi nyonso oza mpe sino eloko ofingaka te j'ai accepté eh, naye koluka poto mokala héritier donc naye mpenza naoluka mpenza poto héritier donc likolo yango ofinga ngai so eloko te donc oyo olingi ofinga ngai mo nandimi yango déjà nyonso. Voilà, yo moko ndimi yango nyonso. Tokokende ka badossier ebele to banda soki mwa moke na nsima mura de la presse. Toyoki pasteur Mike ape soit disant baliste ya bajournaliste eza kobima. Ofo pasteur Mike pamema bajournaliste baokende zeni de Paris, ofo bakende poto na pasteur Mike. Na tomoni moto azosala grâce abe moto asala liste ezali grâce azosala liste kuna. Mais tomoni oza osala promotion pasteur Mike, nga mpe nasalaka ye moto aza kosala liste kuna. C'est-à-dire que yo oza déclassé déjà par pasteur Mike abi aza confirmé, bazoconfirme ye Madame Silisa, vraiment Madame Grâce, Madame Grâce Massido, c'est toi la responsabilité de prendre tous les charges des journalistes qui va venir à l'Europe avec pasteur Mike Kalambay. Loba non, yo bazo te likambo mpo ngai loko na mpo ngai nayebi te. Déjà na affaire oyo pasteur Mike aza moto amema poto te, oye moto adécide komema mpe bato poto te. Moto aza sponsorisé na Majabu Gospel na salle oyo oyo akobetela kuna. Donc soki lelo bato bakoke poto, Majabu moto akodécide. Pe Majabu akotala bato oyo badefenda pasteur Mike dès le début ya makambo ya Peniel na nde tokomi lelo na mama Moïse. Majabu aza zoba atatalaka. Comprendre? Ye lokola atelengani na monde musical mpo aza na esika okende te. Mpe Rituel oya te, epa Ferre okende te, aya artiste moko akozwa ye te na minute oyo. Comprendre? Lokola deya kote kuna asa sumba abebisa akoma otelengana. Biso nyonso toyebi ke ye na Majabu esimbaka te mpe ana akosaka bango eloko moko akosaka boye so bayimbongo moko ebimaka boye. Azwa contrat oyo asigne na Majabu, akanga photo atiela biso na page parce que ngai na na contrat nauti renouveler avant-hier. Akangela biso contrat wana oyo asignaki mpenza chua chua, tiela biso na page. So okosa libomanga na oposte yanga ani na contrat Majabu te. Nyonso osala eza ke lokola orate bamise nyonso okoki kodiembela amema polémique mpo ayaki na ebandeli polémique ya Moïse na Mike asala kwa diembela nango bato bakomi na bakomante te tolingi makambo te ezanga mabata Nzambe. Mawe azotelengana. Akoki kosala siko biloko moko azala siko produit remarquable bato bakoka ofandi na yoka boye obandi na mibimisa mibale ka mpo nasala promotion ya Stade Martyrs Cameroun ezwi pe te. Masido batya ye ka omoni baluka batya ye ka yaya awa eza réseau sociaux bakotya motu ka bamoni oyo asala mosala abunda. Donc yo ata oyeli biso omibimisi 3 fois ata omibimisi 4 personnes o grâce o temo te akokima te aza mpe esika okende te po ye ala esika okende te. Ata omisali 4 ezala mpe soki bastratégie moko grâce moko temo moko idem moko ya bango tu ndongo otiaka wana 4 na kati émission na plateau moko oke poto te ya pasteur Mike oke mpe poto lelo nalobi te osozwi passeport to osali mosusu mais likambo na empreinte ya na ambassade kuna mpo ekolela. Madame, passe comme ça. Madame, vous avez l'affaire des visas. Les visas désactivés. Okokota Schengen lelo nalobi te. En tout cas, kodiembela pasteur Mike eza nango mabe te sa mosala na yo ozosala biso mpe tokopimela yango mpe te mpo osala mosala na yo. Mais akoya komisala ndenge osalaki epa Fally kuna omikomisa su deuxième femme ya pasteur Mike ndenge ozoya po biso toyebi yo nde ozoya boye oza mpe na masolo ozobeta kuna na obima na ye po toyebi ozalaka bongo. Azalaka bongo oyo mota ok nango wade po alobaki o nga na niveau na bango te mwana makambo na osala eza na financier po abeta yango bongo na financier eloko te oza na contrat mpe na Majabu. Mais ye babenganaka bakosala Majabu problème baleve bango. Akokota Majabu te wana azosala po pasteur Mike aza pasteur aza mpona motu nyonso omoni akokobengana ye te ezala quelque soit aza na contrat na Majabu soki moto akodefa Majabu te. Yoka soki moto approche pasteur Mike. Pasteur Mike akoki koboya ye te, akoki kobengana. Mais na Majabu nde, en tout cas te, wana okosi. Okosi. Ane na contrat Majabu. Eh, aningisi neti likambo na nasa eloko moko ebouge ata te. Bato babona bango eloko ekamisa na bapage ebona bango, bato babona bango. Atindeli tindeli news, atika na mawa mpoka ye azali atilaka na les news opo te. TikTok eboyi mpenza. TikTok eboya ye, ezwaki te. Eboyi. Donc extravagance osala mpona concert ya Pasteur Mike, pema na yo, pema, mpo bato nyonso bayebi ke ata yo olobi, ata osali 4, obimi 8, bato nyonso bayebi ke concert ya Pasteur Mike eza le 26 mai na le 27 juillet. Date bayebi na bango, obakisa nini yango? Masido. Bato bayebi. Donc pema na yo, ma chérie, pema, asala na yo eloko na yo nde ozosala po toyebi. Abimisa 4 elongi. Bimisa 5, ata 10, yo bimisa, mais pema. Poto eza te. Eza te. Po wana Majabu moto edécider, wana eza kutu Pasteur Mike te. Majabu faut décider nde toza boye. So toyebi, tolela pota Pasteur Mike, tolela ma Maria Mbondo na papa Roy. Yo kuna obebisa. Yo kuna obebisa. Oyiba. Balinga balever au réalisateur. Ah. Obakisa nini? Majabu esali? Yo mona te, apostake Majabu, abenga bango Majabu, Majabu, Majabu Jonathan. Trois fois. Mon réalisateur azomonana te, bino moto alever ye. Oh, abosanaka, abosana. Déjà de un po akota Majabu, asalaka bango chantage, abengaka bango na bongo trois fois. Babenga ye po ani osali bongo, apesi baargument na koka opesa, basignise contrat, Majabu azwa mbongo. Ntango amoniki azwi mbongo, bakoti lisusu ye na réalisateur, bakoteli yango cour, bakoteli yango cour, bapesi bango brevier. Ale babi bo cour loko eza réussi, tobeta sikoyo bord oyo. Tan awa nde to wana mpe ya mama Majabu alobaki te, chantage oyo eleka te, chantage oyo eleka te. Bafundaka ye, bafundaka ye na la police, pardon, en coulisse bafundaka ye. Yo société monene lokola Majabu, oyo akokosilanga makambo alingi baleve mpe société, toyebi elobela makambo ya Nzambe, société moko chrétien, elobela makambo oyo Yesu atindi bango basala mpona kosunga mpe kopromouvoir bajeune talent et puis bana oyo bazobima lelo. Nde mboka na biso eza na caresse ya mosala, Majabu ezosala tombola bana. Bana ozo comprendre, yo kokosela société monene bongo makambo kyo balevele réalisateur mbu madame na Eva na ye, ah. Voilà, merci. Tout le monde qui vers accrocher na émission na biso. Le tomoni l'artiste na biso ake match la caricature Fally bazobeta kuna pe tomoni lelo so tomoni bandeko na biso barumeur ezobima ke ndeko Alexina. Barumeur te, batongaki Fally. Non, ezalaki ndeni nga na poster ka nayebaki te. Na asalaki match, achanger sous méthode. Donc eza kaka soki papa ake match, mwana akomi na musique, so papa azongi na musique, mwana azongi na match. Ok, félicitations l'artiste, c'est du bon boulot. Babi soki esika moko ezosimba te, faut koluka kobetabeta. Omoni mwana amonaki ke football ezosimba te, ayebi na musique te, me nayoki yango ebeti mpe te. Boko promouvoir mwana te, pourquoi? Jael, Alexis, nani so atikala kuna, Bev, Chantal Bomolo ya de yaya, promouvoir mwana bino te, pourquoi bosalela mwana publicité na promotion? Bino bofingaka bato, boza incapable kosalela mwana artiste na bino promotion. Mais nga so nazali Fally, faut napesa bino nyonso croix rouge. Comment mwana abimisi album, premier album na ye, alongo na carrière ya football, aye kokota na carrière solo, asali single na ye, ata promotion te, nzembo mpe beti te? C'est choquant, hein? Mais papa, félicitations artiste Fally Ipupa, po okoti mpe na monde ya football. Biso tokoencourage yo kaka lokola musique esimbi te, namoni ya misu na football ekoréussir, mais bacommunicateur na yo. Ezalaki ndeni na expliquer bato bayona mpo babenge nga, nazalaki na éclaircissement te mpo yo flashe nga kaka. Bacommunicateur na yo batongaki yo. Tozalaki na kati ya chez Flore, ngai nazalaki na équipe na nga, bango bayaki trois, deux filles, trois garçons, Aidor et Alex, garçon na mosusu nayebi ye te, na deux filles. Batongi yo, balobi yaya ekomi kosopa yo, kosila no mpe ezomonana. Bango moko bacommunicateur na yo. Bamonaki yo sikoyo te, yo? Bamona ngai te, ya des audios. Wana beau marché. Na chez Flore, beau marché oyo akotya hui, botya bomiyoka. Balobi yaya ezosopa yo, yaya carrière mpe komi okende na suka, parce que okomi kotia makambo nyonso ka wana. Bacommunicateur na yo aya ngai te. Wana Idor na Aidor na Alexis ngo mutu balobi, naza na baaudio. Eh. Jonathan, oyo likambo nini? Eh, bango mutu balobi, ngai te, bango mo bacommunicateur na ye. Yo okoki kobina kuna ezosopa yo. Bon, nayebi te mosusu peut-être mpo ya Nana contactaki bango te mpo balingaka esika Fally aza, bango mpe bazala. Omoni ye mosusu mpo ya Nana abengaki bango te mpo namona ye kaka soirée yango ezire 12 ebetami, chroniqueur moko aza te, kaka bango na bango bato orchestre, babase na babureau. Peut-être bayoki kanda, omoni bafandeli mpe akomo babi yaya mpe komo osopi mabe akeka kuna nakosila yango mpena ndire mpe ya makambo ya solo ti ake kofanda na restaurant awumela kuna bina bina mpe ndenge akomaki kwa danseuse. Ozomona bango bango moko batouche leader na bango numéro 1. Yaya, fongola misu, fongola misu, bacommunicateur na yo bazotonga yo. Mais nayoki lisusu, en tout cas soki okomema bato na Bordeaux, faut tala bilongi. Oyo beye baokima. Alexis Touro akozonga te. Oui, Aidor. Aidor deux fois, deux fois akozonga. Azonga te. Deux fois te, akozonga te. Touro azoteka na motuka, azozwa na garantie. Nani lisusu? Bev. Oyo date balongola ye te. Bev mpe libala ezozela ye mpenza. Donc so ake tour oyo, akozonga te. Bato natangeli yo, yaya, fongola misu, baokende libela. Bev mpenza ndako ezozela ye, akokoma cher parent, papa, mama et les enfants, akokuta papa na bana kuna. Papa. Donc fongola misu. En passant, naleki, eza erreur ya monoko, naleki. Fongola misu, bato bazokende kokota mabala, bamisu mpe bakozonga te. Ndeti Alexi mpenza afandaki mpe place azolobaki tour so akei akozonga te. Déjà kuta asakangisa famille nyonso ennemi kaka na visa opesa ye, akoma lolendo, famille basolisaka ye lisusu te. Donc so ake tour ako azala mpe so na relation familiale te, ake na ye libela. Donc fongola misu. Ezalaki bitsa nini yango? Alaka ye bango nini yango yango ekomi boye? Te, en fait zala so oza otravaille na mutu to ozolobela mutu wana, kobangaka ye te. So kote mabe eza boya kotalisa ye mabe na ye na bafaute na badéfaut. Comprendre bango lokola baza na bacondition bapesela bango, bakóma lokola baesclave pe kote okokoza te, kote okozala te. Biso tonomona même Kisi Nzoka, ntango banda kozala na Héritier, Kisi Nzoka banda kotambola na ye, anda osalaki nzonzi na ye, so place nyonso alinga akende akende mayaka mpe Héritier. Siko bango baza koka bato baa na cachot. Donc okóma kote te, okóma kote te, okóma kote te. Robin yo nazwi 12 ti ake aéroport boye, visa eleli te po fala azala kaka na kati ya cachot wana oyo batia bango. Babosaki Robin mpe aza artiste musicien, asalaka na carrière solo na ye, fo asala makambo oyo na kiboyeme na kifali te. Vous comprendre, lelo akomi na niveau akomeli meme lisolo monene na bosani. Aidor na Alexis bofandi bozotonga kolongwa ya artiste na bino oyo alongwe Ambasi, mais bobimisi makambo ya somo. Oyoki sola deux fois deux fois, babi yaya deux fois deux fois na Ambasi deux fois deux fois. Ocomprendre, alakaki bango banzembo eke banzembo epromettre ta Ambasi azwaki mbongo ya ya bato. 100 000 $ nde nayoki bino bomiyoka. Wana kaka Idor nane. Bomiyo te, bamiyoka. Otikoloba bomba audio wana, bomba komisa te. Désactiva bo bavisa tozaba mabe. Mais na Bordeaux baokima. Te, wana eza obligé, obligatoire, bazonga te, libala ezozela ye te. Pa papa. Bazonga te. Be baza ereza papa ozela. Azala fille joyeuse, aza gu moto akbwakaka 100 $ atonga yo ebe oza vraiment elengi. Ya na biso wana totala kombo te mpona respect. Ya na biso wana Lyon, ana Lyon. Mawa. Ti boto bovandi na kati ya bovandi na bon marché, botonga yaya, mais j'ai chance. Jael mpe nayokaki atongi yaya, abi alembi na ye, ah po to stress, azokangama na ndako, akokobima te. Nkomuka ndeti ka afanda lala ye kosala émission ke asengi ne baartiste nyonso pardon. Ayosala te. Atongaki non, ntango ene nakoma batonga ye na ye, Jael abi akomi fatigué. Kata nguna mpenza. Akomi fatigué, akomi akokoka su te, akomi to cachot eleki. Ako poto mura cachot eleki. Jael, il fallait ka se détendre lokola aza mpe moto aye sika, batiki ye mpe ye moko, basundoli mpe ye moko, esika kolala kutu batiki ye te, oyeka lokola kimo mwasi nazwi mpe na place. Siko fallait abima mona bachateau rouge, bamare na biso balili makaya, bayamba ye. Jael aza na cachot, azokoka te, akomi awa ye moko abi soki emati ye place afandaki azotonga, soki emati ye lelo lobi apelisi mbala moko. Oyebi Jael takoyela yo. Mais en tout cas, place namoni ke Fally asili nyonso, Fally osala esimba te. Na remarque yango, pourquoi Fally oke na restaurant ya Nana Moleki na Percy? Matonge ebouge te. Ebouge te. Fally, ntango ayaka na restaurant ya Nana, série moko ebougeaka, tolala pongi te, bakati biso bapongi ba une heure. Fally azoya na restaurant ya Nana.